Esengo ya kokuta na bino mokolo malelo bande kubalandi baseka ya lokole ya Kongo bipe biso bozami utengumba mokonze Kinshasa mbote pe matondi mingi na boyeba kati bozari bongo baike ba bokulanda ka lokole ya Kongo sango ya lokote ya Lingala batata ba mama bandeko na pesi bino penza mbote tokofungula sango ya lelo na commune ya Matete pana koyebisa na bino te zando ya commune ya Matete epelaki moto mokolo mwa lobi moleki biloko bya butu kasi moto moko azuili kama yaliwate lobi na biso kitake sika yango pe tomekaki kozwa makanisi ya moko mwana mboka oyo atatulaki na tina yalikama liango na bilili ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Wenze ya Matete zali moko ya ba wenze minene oyo kusunga kabandeko tompe bae mimbongo awa ngumba mokonze Kinshasa. Kasiri kambu ya pasi pe mawezali ete, lobilo leki mokolo maro mingo kubanda ngonga ya zombe na libwa, kino kokoma ngonga ya ntukumi bale na moko, moto epela kina nzinga nzinga ya wenze ya Matete, pe koma kipe kota kina kati ya wenze, pe wenze zika kindambo, lokola kaka bilili bizali kola kisa. Kola ndisa mana matatu liya bana mboka beba zoma kine zika yango, ba yebisi ete moto uwe ziki si wenze ya Matete, e uti na ekunde tope fulu oyo babandaki kotumba lokola moto ezalaki makasi nde ekatisaki pe ezikisi wenze. Talati na liboso ya kamera na biso moko mwana mboka awa azalaki na esika yango abetaki lokole mpona koloba boye. Bon, problème ezali ke foyer bata foyer bakombaki tango bakombi bazwi salite bake kotyango na se ya climatiseur. Tant que pelisi moto, on va tomber matiti wanande, freon a bendi moto, il a explosé. Au moins ce qu'on contrôle, quoi ils arrivent au dépôt, ils sont tous à sécurité à 400. Les motos bandi, coupé la tête. Mais comme ça les fortes bombes, on a mis vignoso. Heureusement, va te perdre va côté mususu, mais va côté mususu, ça va. Comment va perdre vraiment biloko et délai, va sac vignoso, va n'a pas vu va sac à ta morote ticali. Où tu n'as pas vu quoi, n'a pas vu ni la même n'a pas vu beaucoup comme on y n'est pas. Quand tu as le col à moto, comment est-ce que tu as vu le monaki? Comment est-ce que tu as dit que tu as vu le monaki? Tu as dit que tu as vu le dans le sens que le moto est là, il y a sauté. Donc, il y a eu un peu de grâce à Dieu. Tu commences à te faire un peu de boutou, il y a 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 un peu de boutou. Il y a des gens qui ont déplacé, à détendre Moukaza, à se replacer, il y a déplacé. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Totika komine ya Matete bande kubalandi, toleka na komine ya Limete, pona koyebi sena binote, motuka moko mwemozra kina mapa na kati na yango, ekoya kina likama na ntela, kasibana ya kisasa bazanga mawa, bapunzaki yango na bilili biye tolanda. Mokambi alisange bengami Grand Equateur a marche mona mboka Didier Kabela litenge alobaka ntango isote na linga kantongo etana te zambi soki tongo etani makambo ebandi. Tozali awa na commune alimete quartier industriel na 15e rue. Motuka oyo bozali komono ya monene zalaki komema mapa. Na kotambo na yango na nzela, eyaki kozali kama ya frein, ndenge kaka bilili ezali kolakisa. Kasi likambo ya mpasi pe mawa ezali te, na esika bana mboka baya kusunga sofele ya motuka oyo, aleki nzela basimba kindeli baku yango, pona kopunza mapa maso mema zalaki na kati ya motuka. Basusu bakoti na kati, bazele kubwaka mapa libanda, bazele kikoleka, bazele kolokota yango lokola mana oye wuti likolo, oye kitira kiba yuda kati na isobe kokamwa. Likolo ya mpasi penzala, bane ya Kinshasa bazele karisusu na mawa na mitema na bangote. Tikato kundole la binote pose liki na boulevard de 30 juin, motu kwa moko ya bralima oye zele kikoleka nantela, ekwea kina likama, basala ki yango kaka lokola basali motuka oyo. Ya kokamwa pe mawezali ete, bapulusi baye basengeli kobatira bato pe biloko na bango, na tango makambo oyo ezali kosalema, ezala awa na Limete,
tope na boulevard de 30 juin ata pulusu moko akoma kite pona kopekisa bana mboka te batika koponza biloko ya bato. République démocratique du Congo mboka ya bomengo pe ya kitandenge na ndenge kasi bafandi na yango bakomi batu ya lokoso pamba te bakambi balengi koseperisa bana mboka te. Bilili oyo ele kana kolamusa makanisi ya bakambi ya République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tambula na mokili omona makambo totika nsango ebande kobalandi tokende na ngambo ya Mouvement de Libération du Congo MLC pona koyebisa na binote mokolo malobi moleki mona mboka Fidel Babala Wandu tata lopango akambaki le kitali okoli nene na Federation ya Mo Amba 2 e mona mboka do mumbinga bokoli ya kokambaka le kitali yango ele kaki malamu penza George Libenge Babula zaki na bangelongo tolanda bolewa nsango. Sima ya mapo na mima ya masere maki mokolo matuku mibale sanza ya zombe na mibale mobo moleki ngala ekomi na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya pakebo ya kotambola mpona kosolola na bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Talantina secrétariat général ya MLC na bokambe ya mona mboka Fidel Babala Wandu papa lopango bazale kotambola na ba fédération inso mpona kosolola na bana ya MLC mpona mbala eye bazalaki na ngambo ya Mo Amba 2 oye kambe makana mwana mboka Domo Mbenga olibaku yango ba président komino ba membre ya fédération elongona ba structure spécialisée oye jamais na kati ya ba fédération bazalaki na bokutane yango pona koyoka maloba ya motuya maloba ya tina oyo mwana mboka Fidel Babala Wandu tata lopango alekaki na kopesa bango tika toyebisa na binote bokutani boye bozali bongo na ntina ya koyebisa toko tondolo lolenge kani processus electoral elekaki na kosalema kati na kolo Congo démocratique pe lolenge kani lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya pakibo elekaki na kati ya maponami yango bokutani mei bolekaki malamu pe na esengo talantina mwana mboka Valentin Geringo vene mokambi ya Mouvement de Libération du Congo MLC na ngumba mokonzi ya Kinshasa atondisamaki na esengo mpe ya betaki lokole mpona koloba boye lelo awa na federation ya Mwamba 2 paske na kati ya Kinshasa toza na federation zumi Mwamba 2 ezali parmi federation wana ya zumi mosala na ngai président interfédéral eza kosuperviser ba federation nyonso wana lelo toyawa spécialement na secrétaire général pour que amona ndenge nini federation wana eza kotambola na kati ya ville ya Kinshasa me boyebi ete na kati ya federation oyo mwa nunu ezalaki bayokana ezalaki mpena malamu te totie bango ensemble toye lelo pour koyebisa bango ke bazala esika moko federation etambola malamu wala pourka toye lelo na malubana yango wana ya solo démocratie na Mouvement de Libération du Congo MLC ezali kotambola kitoko lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokende na ngambo ya Palais du Peuple pona koyebisa na binote mwana mboka Vital Kamerhe oya ponami pona kokamba bureau définitif ya Assemblée nationale ayanganisaki bato sambo baba ponamaki pona kosala na ye longo mokolo maposo moleki wapi bayekolaki ndenge kani bakokamba makita ya Palais du Peuple pona koyanda na bosenga ya bani ya République démocratique du Congo Fabrice Ngudi Kanzenza. Ntango na ntango ezalaka na likambo na yango ntango oyo ezali mpona kosala mosala tika toyebisa na bino te mokambi wa sika ya biro ya Assemblée nationale mwana mboka Vital Kamerhe azali kolala mpongi te mokolo maposo moleki Vital Kamerhe abengaki bandeko banso bayeba ponamaki mpo ya kokamba biro définitif ya Assemblée nationale onte ya likitali ye bazalaki na yango uta Palais du Peuple bokutani mei bozalaki na ntina ya kopesa tokolakisa lolenge kani bakoleka na kokamba makita mpona kokokisa bosenga bwa bana mboka olibaku mei Vital Kamerhe asengaki na mwana mboka Jacques Joli esengekeli rapporteur ya Assemblée nationale te yaleka na kolengela likita ya mbala ya yambo mpo ya kosukisa session extraordinaire kolandisama na article 114 ya mobeko likonzi mwa ekolo oyo etalisi polele lotomo ya bureau provisoire
validation ya pouvoir kobongisa pe kofande sa règlement d'ordre intérieur pe kofande sa bureau définitif ya assemblée nationale monamboka Jacques Joly ya terisa kite plénière yango yoko fungola session ordinaire ya sandi ya misato oyeko suka mokolo ya zombe na misano sandi ya motoba ya mobu moye epa esusu boye bakateli kitali yaliko sale mawibandela ya poso eye yeko pesa nzela ya kofandisa ba organe inso mpe yeko sungate musala ya asamble nationale esale makitoko bosimba ete likambo ya motuya oyeko lubama na session oyo ezali mingi penza investiture ya gouvernement ya sika oyo bakosakola yango nsima na ntango moke. Totika nene ngumba mokonzi kincha saba ndeko balandi tokende de tuko yo kwater mambenga pilipili bende mbingi penza na ngumba mokonzi mbanda kakokla civil pona koyebisa na binote na mapono mime masere maki mokolo maposo moleki mwana mboka bobo boloko bolumbu abimaki molongi onte ya mapona mimango elekaki penza boni boni tolanda. Mapona miyabolu kimo yangi luasika yetuka yekwater mambenga pilipili libende masere maki mokolo malobi moleki na mbandaka kokla civil. Batu bae bapesa kinkombo pona kowela ebonga ya gouverneur netuka yekwater mambenga bazraki motango zomi na muambi. Kati na bango mwana mboka bobo boloko bolumbu abimaki molongi na kati ya mapona mi oyo. Kasibo simba ete, mululu yangwe kambe maki malamu penza na kati asamblea provincial ya mbandaka, oyo mwana mboka Delcy Mata Delcy, azereko kambato pe president ya asamblea provincial ya Equateur. Omaloba maye, mwana mboka Delcy Mata Delcy, atelise ki mibeko miemezereko pe sanzela, ya akulengire mapona miya mukambi etuka na asamblea provincial ya mbandaka, yangwe leka kiki toko penza. Baton denge na denge bazraki nesika yango, pona kulanda na bokebi bonso molulu ya mapona mekati na province Equateur. Si mana kubimisa ba senateur, ngale koma ki ya kopona nanya kukitana na mwana mboka bobo boloko bolumbu na ebonga ya kukamba etuka Equateur mambenga piripiri ribende. Si maya mapona mi, bobo boloko bolumbu, imaki molongi mpe ya juri susi makoki ya kukamba etuka Equateur mambenga. Izraki likambo na esengo mbandaka ebukani bana mboka babimaki ebele na balabala mpona kotalisa esengo na bango komono te bobo boloko bolumbu azwi lisusu makoki mpona kokamba etuka Equateur mambenga. Nani akotikala bana mike bakolo banselongo bazalaki na balabala mpona kotalisa esengo ya kolunga ya mwana mboka bobo boloko bolumbu nyonso elekaki malamu penza. Kasi bosengere koyebate limpinga ya basali ya seni batika ke ngumba mokonzi Kinshasa pe bakoma kina mbandaka pona kolanda lolenge kani molulu ya mapona mia Equateur ekoleka na kosalema pe yango ekambe makina ntoki mpenza na bwanya pe mayele ya mwana mboka Delcy Mata Delcy president ya assemblée provinciale ya Equateur. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Bana Fatih Bento, oye! Oye! Toza Kopesa, merci! Na papa président de la République, Antoine Félix Tshilombo. Na o nyonso, azayi ko sala po nangai, foi po na Equateur. Toza Kopesa, na CG na biso. Oh, Gisè Kabouya, merci! Na o nyonso tuya sali, e lelo, nous sommes tous gagnés dans l'élection. Et c'est un vote, et c'est un ministre de l'Intérieur. Merci. Peter Gazadi. Nous sommes tous l'élection de Kanakinya. Nous sommes tous les gagnés. Je remercie nos populations pour les Sikaboyo qui ont député Batom Selingay, mandat pour les gens qui ont été députés pour les gens qui ont été députés. Talantina, Tokotombe, la Namona Mboka, Bobo, Boloko, Bolumbo, Moka Kosoa, Lokole Yakou.
ndakisa ya mbongwana bana ya ikanga ngenge tozunga na ngumba mokonzi Kinshasa bande kobalandi pona koyebisa na binote basel ya direction générale des recettes de Kinshasa de Jerka bazraki mokolo malalo na libande ya masana to petere ya mama yemwe pa ewapi bazraki bongo kobeta en 7 pour le kambetali makoki tompe droit na bango loko la basal ya 2 jerka bole bonsango na lokolo ya Pauline Mboyo Bwanga. Terrain et hôpital général y a référence à Kinshasa, ex Mama Yemo, et pas Wapi Banamboka, Bakobeta Kamasano Mandembo, et Mbaki Mokolomo, et lundi 27 mai 2024, Basali y a direction générale y a recette à Kinshasa, déjà Kanabokuse, Bakoutana Kipona Kosenga, tope ko revendiqué amélioration y a conditions socio-professionnelles na Bango, Yoka Lokole. Lembito, zo koufe belé, j'ai de la koufe qui n'a brille awa. Lelo dernier koufi gani ifi aza deja ka depuis le devi moyebi pour la mbongo ne bima ezaki problème pose dani collègue à côté à scanner on a souffert depuis ton volé la deja ka to se la mbongo collègue bima mbongo limité eza passe eza mawa so mais comment bino la époque na mbongo tika ba jamba koufa toza le sengote toza le sengote ba paiement na retard ba mbongo prix na retard. Mon appui, ma nina déjà, il va vivre à 20 millions. Disso, tous à 600 000. Mon amouké, bon, on a dépensé un dégénin. On a dit, on a dit, résonnez-vous à l'année, ton lembi, ton lembi. Et le Kobalongwa qui est Sika Ena, Basali a déjà ka bakoba ki na kokende na bilo ya assemblée provinciale ya Kinshasa et pa wapi bakoba ki na kotanga pe kotika mokanda to pe memo na bango et pa ya intendant ya assemblée Ena et yetalisi bosenga bwa bango. Nde na mwangonga moke boye bate Basali ba ya déjà ka bakoba ki na kokende ne Sika na bango ya mosala kuna na ngambo ya déjà ka c'est pour na kokoba na kotalisa bosenga bwa bango. Tobandite mbele ya basali ya Dejarka e kozwa biyano ya malonga mikolo mizali koya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana basali ya DGRK nasengo susu bosengeli koyebati mokolo malubi moleki bane ya Kinshasa bazalaki penda kozela kobima ya mbula materi ya mama Sumbi na Tuluka Judith Kasiango eselemakite Trentina Kamera na biso kitaki na balabala peto mekaki kotuna boko bana ya Kinshasa pona likambo lyango toyo kandenge balobaki likolo ya zela zela mokomboso wazanga mokondo bana ya Kinshasa ebele bazraki kozela gouvernement ya mama Sumbi na Judith te ekoka kobima mokolo malobi moleki kasi bazeli te lokote talentina kamera na biso et kitaki na nzela mpote to meka kotuna bana ya Kinshasa pona likambo lyango na boyote yo kabango ndenge balobaki loko eza nini o juste to so comprendre la terre soki premier ministre a bimé et linkoloba deux jours après gouvernement na ye il faut bakena na lombango devant président de la république devant parlement devant peuple mais ce que c'est la boye au lieu tout ça tous les matanga tu comprends c'est ça ni logiste hein donc cause le gouvernement cause le gouvernement pour makambo ebele ezande ya kolala tous les dinga makambo et la muka bato bazaki voter même ba gouverneur bazaki voter il faut pas travailler makambo nyoso ya kolala bangule nyoso ezo bete même na kananga nakananga gouvernement ba bilisi sika il faut que vous travaillez na lombango pour baser za kufu ba mule zo beta baser zo buka na bukana donc eza makambo ebele vraiment eza ku marcher malamu te pour gouvernement et bimité gouvernement il faut et bimanoki noki comme ça makambo to zo zela et tambre noki noki ba to bazo moyen ko vivre c'est ça notre problème na gouf na balai ko veiller depuis samedi au message ils ont comme qui penza na baoy baza ba proche ya ba bureau na bango ba iko ni sentir déjà que nous awa kalate donc avec tout le ministère gouvernement na mois de juin mais juin ko comme ici été ils ont mis ça au dimanche donc ils ont ba nous veiller depuis samedi mais na wose de Olivier na bibo ya au moni loboko c'est ko tena kata sani hein aux autres tapa
c'est que le cas c'est que mais aussi quand on a monocolé, mais le cas où la beauté éviter est-ce que la malade ou que la malade. En plus de ça, tout ça que c'est une gapon en aïe soué dans les alliés. Au moins, bateau à Kalakala, Bamoussou, à Salababanda, Banda Mobutu, Kabila Aye, le père Joseph Aye, Kakabango, Awa Siko Félix Aye, Kakabango, Nalobi, ceux qui Kalakala, Bassaï qui malaboute. Ballon de Bakosala Malam. On a ni Congo qui a changé, quand même, l'image, que tout le monde a une nouvelle figure, Bajen Bazali, qui ne va travailler pas. Pour écouter pas travailler pour l'intérêt du peuple, baso abatu baso qu'on travaille pour l'intérêt du peuple puisque le peuple a causé l'ande bango. Ya solo, gouvernement ya Congo démocratique basi engeli koye bate, monguna ya moto o ya limbi sakate, kombo na yengonga, lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Abengami na kombote Fiston Atunga bandeko ya trophée ya méritocratie culture a world DRC 8e édition balakaki bongo na kopesa ye mbano po ya mosala kitoko azali kosala na canal Congo Television bebakate Fiston Atunga abimaki lokola réalisateur télé ya kitoko penza po na mobu eleki ya 2023 eletaki boni tozabilili oyo. Bande koyali sange bengami les amis de la culture RDC Asbel oyé kambemi na mona mboka tonto kimenga TKM bazraki na molulu moko monene mokolo malobi moleki molulu mwango ezraki ya kopesa trophée to pembano na bande ko bayeba kosala ka mosala kati na bapandi sango mpelo lenge ya kosala na bango ekesena kina baninga basusu. Bosengeri koyeba ete na kati ya Culture Award trophée ya Mombala eye Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa ezalaki na molongo ya bitando bikebiye boko basali balakaki bongo na kozwa mbano kati na bango mwana mboka Fiston Atunga oya zwaki mbano ya meilleur réalisateur ya télévision mpo ya mobu moleki mwankoto mibale na misato. Zokande mwana mboka Julia Kamenga ye azwaki prix de l'espoir chronique musicale féminine et Izraki likambo ya esengo liboso ya bato ndenge na ndenge ba ebazraki nesika yango. Talentina mwana mboka Fiston Atunga meilleur réalisateur télé atonde sa makina esengo pe ya beta ki lokole pona koloba boye esengo. D'abord je vous ala parmi ba élu la kati ya ça n'a pas la question de la réalisation. Vraiment, il y a un autre loba. Vous allez voir dans l'ombre, des fois, parce que vous avez la réalisation, mais il y a la structure locale de la culture en voie de Bosse. Et bien, il y a un autre loba. Zokande Julia Kamenga, prix de l'espoir chronique musicale féminine, yempe ya zanga ki malobate. Yokandenge ya lobaki. Merci TKM, ngai na lobare lo mon biso toza ba zone yo. Toujours malembe, merci Raymond. Alors merci nandengo kanisinga parce que ils ont facilité tous les belles les médias médiocrité zali anti valeur ils ont dominé mais babiso ba opé toujours malembe toujours sala musala et tu as crié en moi en tout cas merci beaucoup. Longonya na yo Fiston Atunga tokosuki sa sangu epona koyebisa na bino te mona mboka papier mulala yempe azraki moko ya bato ba bazwa kibongo mbano na tine ya musala azali kosala tolanda. Mosali ya malamu bafuta kaya na mitu ya baninga pona kopesa bandeko na mosala simbisi teba ye bako sala mosala na bango malamu penza. Tika tuyebi sanabinote intango bandeko ya Culture Award balakaki na kopesa trofee po ya basali ba ya basala ki mosala ki toko mobu eleki ya nkoto mi bali na tuku mibaya na misa totope 2023 mwana mboka papi mulala mokamati bilili tope cameraman na Canal Congo Television azalaki na kati ya molongo ya bato baye balekaki bongo na kozwa mbano papi mulala
meilleur caméraman pour Yamobo, il y a 2023, à Zouaki Trophée à Culture Award, et pas il y a les amis de la culture RDC, Asbel, Oyomonambo, Tonto Kamenga, TKM, Azali Mokambina Yango, Papi Moulala, Tondi Samakina Esengo, comment on a Moussala Yapasi, Moussala Kitoko, Oyo Azali Kosala, et le kilo kola maï na mokongo yali batate, bande kouya culture award, ba ye kope sa ye trophée, pona kope sa ye makasi mpempiko, na tina te akoba na kosala mosra ki toko, oya zari kosala ya kope sa nabana mbo kabilili ya malonga, ta alantin na libosyo ya kamera na biso, papi molala, le meilleur des meilleurs, a beta kilo kole pona kolo baboye. Lelo ba honoré ngai meilleur caméraman 2023. Les a facilité, les a fini à réussir pour le soto salaki. Le ultime sala na musala o ya prise de vie. En tout cas, vraiment, na ebandeli bandai comme nous disait musala biso ba homo na oga lokola. Musala ya bandi ya papa. Mais lelo mutuyoso akoma kolinga a filmé même na téléphone même na nini. Alors, bisous tout petit honneur, il y a prise de vie haute bien rab caméraman. Alors, on a dans un cérémonie la culture award, n'ingé pas songer nanga la 2000 meilleur caméraman de 2023. En tout cas, on peut remercier son excellence Madame Eve Bazaïba, parce que bien ne nous tapez pas un courage à Moussala Oyo. Et puis, la Bobo Salaté pour remercier mentor nanga. Stéphane qui tourne au Léon Toi. Papa n'a plus chaud, au Léon Toi, il n'a plus chaud, il n'a plus chaud, il n'a plus chaud, il n'a plus la télé, sans image télé, c'était. Ya solo, Boyende et Zalaka, Basali Yamalonga, Basengere Kozambano, Pona Kopesa Bango Molende, Tebako Bana Moussala, Oyo Bazari Kosala, Longonya Nayo Papi Moulala, meilleur caméraman. 2023. Papi Moulala, village ya Bandal, Longonya, pe matondo mingi, lokasala sangoloye, bandeko balandi, nde suki si bongo manso tulengre kipo ya bino mokolo malelo, matondo mingi na mwana mboka, George Libenge Babuli, asunga kibison simana kamera, fiston atunga zraki na ngambo ya regie finale nzokande, Fabrice, Ngudi Kanzenza, zraki na ngambo ya montage, elongo na bango banso, na tombele na bino, botari bola mubwa manaka ya kanal Congo Television, botikramala mukimia, Boboto pe bondeko, umabota mabino.